notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Winga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16. J'étais à Mila, Bazako, Kadesa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. 16 mm. Les Robalandi Info 16, Ngongo et Bandi, Ngatolandaga, émission Nabiso, émission Oyo Yabatu Yamaele. Lelo, Toza, Naïsengo, Yabelabino, plutôt invité Nabiso Otomesala, na kombo ya papa Wasambulwa, Naye, Tokoye Bakosolane, Naye, Narotu Naye, Mituna Nabino Oyo, Opesa Kibiso. Émission Toloba, qui est émission Yabatu Yamaele. Pourquoi Yabatu Yamaele? Pour Ozatana yo, Oyoki. Nabiki ou apparaître bizarre na et apparaître bizarre pour première fois pour yoka makambo ya boye mais aujourd'hui les sous temps au bande l'émission tali les sous sokoza convaincite ba numéro ezawana okoyi kobenga obengi otuni mituna na yo nyoso za la koposa ba kopesa yo biano ya mituna na yo okeyi kopesa mbote na invité na biso papa Wasambulwa mbote papa na ngai boni santé. Santé ezalaka nango na kokosote mais kokosokaka eyelaka biso na mikumba oyo tondima parce que biso oyo tozali basacrificateur okotala nzoto toza nango kolongono mais kote kolia nakowaka mpenza kolia te donc kolia mpenza na vanda boye nalia mpenza ezalaka difficile mpo na ngai kolala tala kaka naza na mokumba atake biso tozalaka basentinelle pe bawumbu ya libota ya nzambe donc tozali wana mpona ko éveiller mpona ko yanola bango neti lobi na non lelo tobandi kosolola partir ya 2h du matin ti 4h du matin avant tokomana nazalaki na bato mosusu na kosola mais 2h du matin 4h du matin tozalaki na masolo na couple oyo bazali kopesa ngesengo papa piana pe na mama bombolo en tout cas bango soki balandi émission oyo to balandi mateya na kati ya lisanga bolingo mateya en tout cas bakomaka ba question pe bazoka tana bango ngape na se livre ka penza na tina na yango mpe na se sacrifiaka na tina koyoka bango pe koyanola bango parce que naza ko sepela mingi na couple na parce que basa ko vérifier pour vérifier ce qu'on attend donc naza ko féliciter bango makasi en tout cas bon nazali awa nazana libote belé tala ba air na biso na ba européen peut-être mikolo tozana kara ine mais na Canada kuna ba mboka mususu tozana be kara ba 8h mususu ba 3h mususu ba 5h États-Unis mususu pe ba 7h 8h 9h donc tant que biso to comme ba 2h 3h bango kuna ba misu ba comme ba 19h ozomona donc je suis obligé na mukombo na zanango na ko servir mutu nyonso so comprendre ndesala ka papa Wasambulwa boko moneta musu na émission azana pongi parce que toi ba sacrificateur et ceux qui na yoki libota na ngai ya molimo ke mwana moko kuna za kobela surtout ava na Congo bat bakenda so hospitalité ezala 2h 3h ba wa luka papa Wasambulwa so comprendre misusu esika bazali musike leki makasi mais tango ba pesa ata o bazana Europe ba pesi ngai makamdi ke biswa wa malade donc yeba ke butwana na kolia te na kolala te voilà papa c'est ça donc pour na mikumbo vous appréciez le point vous appréciez OK naza apprécier pour na mikumba wana oyo nandima donc yangwana ezosala ke santé na ngai eza na décadence parce que batu oyo ya lokuta
soi-disant bato bazo benga charlatan charlatan na oyo lelo bazu ba appellation ya ba pasteur ba prophète ba bishop ba évêque okomona bango tala santé. Pourquoi il y a zawana ayeka kana kati église apesi batia lokuta le peso pambola mabo yazu bambongo na ye akala li poya kitoko soko beli ba pesa déjà bandimi maté yake ba médecin nzambe mutapesa bango mayele soko beli kende wapi pa ba médecin soko mbi yazo sala molimo na nzoto kende pa orga na molimo te kende kokuta zo beta masangana na kati ndako na ba whisky na buto zo lala na ba kindumba ba komi na mikoloni. Vous comprenez? Okomona kaka tala santé. Parce que biso oyo komona papa Sambulo omoni semaine oyo akiti. Semaine aso akiti pona nini? Kolia nanu. Donc ngai penza kolia ezali dérange kanga numéro 1 kolika nyonso. Kolia. Oui. Donc ngaso na moni biloko bonga mamal zo anyoko maka. Net lobby abandi ko bundisa ngai penza banda 23h. Papa pardon lia ngali mama. Nana posa koliati nana nzala bien si mena ti ba iner tia loinga na kena mesa na bandi ko meka boye na bi mama sailanga kaka nana mais avant ozo musala oyo nzambi mpungwa pesa yo musala oyo banda ono kolia papa na tango wana ta musuna olie kolwa fufune kolwa masango basalinga mu na beti yango usko apeti kenda kasi ozu mukumba batuti ezaka lokola tata tango nano botite oza yo moko obalisika mwasa ko servir ko lia bien mais tango bandi ko bota yebaka tango bandi ko lia bana pe bakoma otala sani na yo na presque exemple ko lia déjà diminué on comprendre pe yo moko tango zo lia ozo badeke na bana on comprendre biso tango toza kokola tondoko mona soupe ya biloko ya tata eleki ya biso ki tata lia ka biloko kitoko biso to lia ka mabe oya yoko yuko sunduro sakani mesoka tata tiko kewe la sana. Ozo comprendre? Sikoyo ngai kolia na ngai nazana bane bele. Mwana musu kuna biso oligyo lia boye papa biso amona akangami. Mwana piqué crise. Siko yebisa ngai nazana mukumba batona na kolia susu. Ozo comprendre? Na tiki na keko bunde tumba wana. Ozo mona? Donc yango na moni bana ngai ti lelo na bande ko musuna sa ko kamba balba pa Sambulo saka mutute pour mutu moko ta ko vivre lokola o sala 3 jours l'été ta musu pour l'alité mais yeso abeta 40 jours yo 3 jours mais yeso abeta 40 jours papa et que ko beta 40 jours parce que oyo wana sala filmé Robert Powell c'est moi 1977 batourna de film banda kolia na emena ndenga film babiso no kwa 4 jours total ka théâtre ba tourner théâtre après les kamoko les gars commis 18 ans plus tard est-ce que peut-être ngo total comme après 18 ans to kokota na vous comprenez et ça va système wana asala ki 40 jours ya jeune pona nini po masomo na biso akufela po akino kufela masomo na biso donc po mokili tondaki mbindo kwa sokola mokili wewe ke papa mwinga soki balongo baza kanda nde siko tumbani ya solo oui akufela ki biso pona masomo na mokili na sens ni mabele kaki na mokili nde papa azwaki mwana na ye moko aya okufa na seri Yesu akufa kawana yo botamaka masomo ni yo sala ko Yesu akufela kapona yo tu ya tata na yo tu ya mama na yo tango na bazalaka bayebani bakoko na biso papa omoni mokili ya mwana émission na biso za batamayele et c'est la ka batamayele balanda biso ba comprendre po bato basosola kate ba comprendre répéter kate so ito zoki ne loko moka moke Adana Eve bakosi biso ke bakoko na biso na ba vina mission musu na tcha ba vidéo o bangle bazo déclarer ba wuti pa na biso ba noir oui bien go pour comprendre ça mamdele balobi Adana Eve basala masumu yango liwe salani ekota na mokili si ko nzambe na bolingo na tindi Yesu akufila masumu wana lokwa liwe ekota ka pona masumu tango Yesu akufila masumu liwe fait ça normalement fait longwa bo pa poni ba bazo kufa sikoyo soki ezali Yesu akufila masumu
bon ba pasteur na l'église et tout de belé pour nani ba jeune de prier bo sala ko senga bolibisani so yeso ko fela déjà masu yo bakangi na prison na yo kotala papa minga bakangi na prison pour nani wana nyongo ya $200 ngana zu $200 wana futi lobi lisusu ba yo ko na $200 te mais siko so yeso ko fela masu siko bolibisa masu bo senga ka ezala yani ko yeso sa ko fela masu wana batu bazui batu nda warobi papa yo vraiment ça na problème nini na Yesu donc te et ça vérité na problème netenga na za muntu yes stati parce que Jésus bakota même na ba dictionnaire ba ndingi ba sur Jésus ba pesi détail à Jésus hein so ba kina ba la russo asiko ya ba 2020 2010 15 kuna ba komika grosso so mais ce qui ba ke penza na ba dictionnaire oyo ezali ya Paul Robert o basali Bible ba pesi ba détail kuna ba 1977 1976 1980 ba dictionnaire wana au monde apena kuna ba komi papier qui portait en filigrane le monogramme de Jésus, image statuette de Jésus enfant. Vous comprenez? Après ce qui ok na Jésus de Rome oyo munene na majuscule okotanga pena ba komi Jésus de Rome oyo ba yeli biso ba komi petit Jésus. Yango balobi tango au début Yesu touche même na Rome donc oyo bokumisa ka ba kumisa ko Jésus mais ça rabino pape n'est pas seulement le représentant de Jésus-Christ mais Jésus-Christ caché sous avant de la chair là il sarabino donc oyo bobela ka Jésus mini mone za pape mais so papa na occasion oyo mais kako ko expliquer biso Bible pour une question oyo ndeko nzao plateau na kibiso to profiter pour to koina si jango ndeko nzao nangola alobi papa alobi la kabiso Jésus oyo alobaka ya stati papa excuse na yoki la matasha batu mususu babi papa mwinga soki to pese question a poser ngo pa na yo ndenge biso to pese la kangote voilà ce que nous allons répondre on peut répondre ki bango pour la quatre question mutako poser ko kuma makambo ebele or na kata idée na ye ezali kaka alobeli likama bodo na simplifier ka question te mais est-ce qu'on a idée yo yebande ni ke idée ni et simple il y a zo kanisila boy il y a pesi ba question parce que yebande ni na idée na ye il y a zo kanisila boy merci si on a robana kotanga ka ba question bato ndenge ebandaki na mulayo wana o ba mona tunaki makambo mususu ezozongela kana ba question ndeka komela wata kasi ko tango ya yoko tanga ngana ko ye na ko sentir déjà que mutu alingi boye nde na yanogi mais attaque mutuni yo tuna na yo pose ngana problème na voilà neti oyo ndenge ya tunela ki yango na otunelo ka papa nzao wana voilà papa nzao alobi papa wa Sambulwa azo talisa biso que Jésus aza ekeko sikoyo oyo atambolaka na 12 apôtres pe na histoire nyonso oyo bateya biso na Bible mutu wana kombo na ye Yesu kaka to nani matondo mingi bopesa na Bible boso na Bible kwa mesa donc ye papa nzao nangola j'espère que la tuneli question na ye modèle ya komelaki oui lokola makambo na bango matondo mingi lokola makambo na bango ezali na kati ya Bible totanga ngo pe na kati ya Bible voilà toke na Actes des Apôtres chapitre 13 c'est peut tanga na ngam mais tellement que batu balingaka papa songa na mwasi mako ata yo moko yo kakate Actes des Apôtres chapitre 13 verset 6 boye ba Jésus wana traverser toute l'île jusqu'à Paphos. Ils trouvèrent un certain magicien, faux prophète juif, nommé Bar Jésus. Est-ce que vous comprenez? Bar, il y a un fallait na luka vidéo wana mais bakota na tombeau de Jésus. Na pesa ngo mukolo wana. Babeta kaka na kati ya internet le tombeau de Jésus.
Vous se comprenez? Nous avons découvert Jésus où est mwana ba Pierre, nandenge mwana Maria, nandenge bakenda kokunda ye na cimetière familial. Tant ba découvrir cercueil, baza ko palula boye ba moni bi ba komi Yoshua bar Joseph. Le Yoshua wana bar Joseph la gisi Jésus fils de Joseph. Est-ce que vous comprenez? Très bien. Bar wana sko awa ba moni ke so ba ko mango fils ko reverser. Ya ba tchango na aramae bar. Mais bar na boko tana nini boko na bar laxi fils. Pour yo ba ben ki fils fils de Jésus. Nazongi. Ayant ensuite traversé toute l'île jusqu'à Paphos, ils trouvèrent un certain magicien, faux prophète juif, nommé Bar-Jésus, qui était avec les proconsuls Sergius Paulus, homme intelligent. Ce dernier fit appeler Barnabas et Saul et manifesta le désir d'entendre la parole de Dieu. Mais un magicien, faux prophète juif. Vous comprenez ce que c'est? Réalité, à qui magicien charlatan. Yé azali na ba ye kolina ye. Siko tango ba romain ba ko sala système na bongo ya ko dominer mokili ba zui kaka kombo wana ke mwana Maria mwana ekolo ya Israël ba cheye liboso ya ko sala la commerce na bongo kati na mokili. Alors ba ko sala siko statut na ye. Parce que awa na Congo na mokili ba tunu so yebi Jésus na mwana nzambe te ba yebi na nini na ekeko kasi bonso na bi ekeko na fingi azana na fingi te j'espère batama yeli bo comprendre ce que même na poto au continent de l'église catholique au kekuta ekeko Yesu ba benga ekeko na Maria ba telema wana ato le lioko yoko taningana mais awa pesa na batu mususu koko na bina kufa mais ba sala ekeko na yeboye mazalaka vivaka liboso avant bako misa ekeko papa. Mais oyoki Robert Powell a dit que biso to sali commerce na biso za business. Oya sala film yango. Ekeko wana o ba chana ba catholique na poto tiao. Mutongo ba sali ekeko a déclaré. Bolongo la bikeko na bino ba photo na banda ko na bino. Botika ko guma bila pena bikeko na bolongo na ngoso ko banzambe na biso saka business. Robert Powell ba kota na tennis ba beta Robert Powell c'est moi 1987. Et 1977 pardon. Ba kota beaucoup mon ngo. Ye oyo basale keko ba photo na déclara bazu ba photo ne basali pe keko ba tchango na l'église parce que ye abimi a déclaré que bolongo na biso saka business. C'est clair. Voilà papa wasambula lelo oyo soki papa mwinga zo fêter anniversaire na ye o papa mwinga akokisi mbula boye na peut-être te dit le 14 net 10 ans le 14 mai. Est-ce que vous comprenez? Papa mwinga tango bota maka na le 14 mai bébé na 10e année anniversaire na yo ozalaka bébé. Soko kokisi 50 ans au bota maka le 14 mai. Le 14 mai na pa mwinga ozoma bébé. Mais Yesu banda bota ba soit 10 ans de bakosa kabiso le 25 décembre. Yesu bomone na catholique akoli. Mais fallait non tant que bota maka y a mon aperçu exemple bande ko bolanda nga malamu on te besa batama yele papa mwinga atteindre 50 ans au bota maka le 14 mai na pesa exemple na 50 ans na yo tant zo sala anniversaire papa mwinga ba ko bimisa so bébé te ba minda photo oyo ya ajonga na komi yo moko ko sala na nuwana so ko sala te ba ko bimisa photo ya ajo yo komi même ici papa mwinga kufi ba ko so photo na ki bébé te ba chi wana na katafala ba ko so photo papa mwinga ki mukolo vrai faux mais comment Yesu wango banda botama le 25 mai ti lo ko la raté le 25 mai wana le 24 le 25 décembre ne ba lo ba le 4 pardon le 24 le 25 parce que ça na 0 heure mais admaka bébé
bandala un wana baba yesu aya azalaka bébé abotami soit disant le 25 décembre bongo ti lelo lisusu bokomi na janvier 2021 ba bimsi soit bébé mwana botami asaka bébé mwana botami lisusu bosiko soki mwana botami ya sana nuzo ba yebite ngani na ko kumisa muninga ponga na mayele ya so botama mwana lisusu nana expérience ko le kaye. Comment Jésus a raté à comment tata té chaque le 25 décembre bien soit Jésus bébé au moment que ko basala pour dominer mon kilipo ba ko sakabino mwana bota bino boso na lelo bo benge bo bikisi Seigneur Jésus mais tant komi kaka na le 25 décembre awa bon ndiko ba su mwana bota mi Yesu akomi su mwana bino boso monte ba sakana bino batwesiga bazali mamba oloba mais tu sais comprendre. Papa munga qui est catholique le 25 décembre na 0h wana tango Jésus botami soki Yesu neti lelo oyo papa yongo sala anniversaire ya tata na bino po mokolo ya tata na bino abotamaki ekoki mais tata kufa déjà et tata kufa déjà yokolo ba mwana abotami Bosco Jésus est mutu banda botama na la un soir disant le 25 décembre poni lelo balbaka mwana botami yesango na so ba mwana botami na Jésus na mukolo papa botika na mukolo ah bande wona sika pamba te ko magamboyo ezaka tellement passé soki o mesana te matoyi e vo déranger yo papa na kena mutuna ya mibale ya papa nzawa Papa Nzawa lobi na mateya siwalandaki. Na mateya na landaki ya papa soki ya papa ki soki mwana mukie alingaka kokabate azanda na 2 ans. Okoki okote ya yen ndenge nini po atika bizaleli wana ya mabe. Matondo mingi. Ya landaki na mateya ya mona lobaki libosoke aweza la commission aweza la commission mais mateya pezali o bolanda ngai soko lingi o découvrir papa sambro na mateya il faut que na YouTube lisanga ya bolingo mateya donc lisanga ya bolingo mateya kuna ndoko so mateya tant confinement na comité bandeko ba osanga na France chaque mercredi biso ba mo konso naza ko pesa mateya bandeko ba se disposa ba papa bofunga ba papa kanza ba seki ba muso ba palema konsomate ya wana kokotsa na nini pe ko panzango sango mukili mbetambola est-ce que vous comprenez que ça là qui si ko le toza na confinement mais ba sa ko sala kaka nyonso na so pesa pe matia ke ko so na confinement lelo papa kanza mutazu mukumba wana matia soki koti akoti na YouTube lisanga bolingo matia bande konusu basa kota ya bande komingi basa bolepe na lisanga bolingo mateya na YouTube nde en tout cas ekozala pe bien mingi ndenge papa wa uti kola na mateya mona 2 ans biso sobota maka parce que mokili oyo yango moni teme na pesa ki bande kona biso lisanga bolingo na mateya ya semaine passée ezalaki maléfice maléfice OK l'esprit mauvais OK mais j'espère que le col a peine à pesa on kati na ba na lisanga bolingo ngana zali pour Afrique mobimba na komemela bango pe lisusu mateya na mokolo nzamba ko permettre na na ko panza mo mokili mobimba mais na mikolo zo ya ceux qui ba continue na YouTube lisanga bolingo mateya ba retrouver yango oyebi ke na kati ya YouTube ba komeli ngai ke papa Sambula tolongoli mateya o ya le monde des esprits parce que akomelio ba YouTube thème le monde des esprits. Parce qu'il y a 4 catégories de monde des esprits. Au sommet, il y a l'esprit léger, esprit inférieur, esprit supérieur et le monde astral. Est-ce que vous comprenez? Ce qu'on a des détails, nous avons fait yango wana, ba yu ba longolia, ba yu pa to longolia yango. Wasambula mawa. Donc c'est que nakati vuna ba détails ezalaki tellement makasi. Mais c'est qu'on fait découvrir batou. Parce que il y a des catégories, il y a le monde des esprits, et ça tout ça dans le monde des ténèbres, et tout ça dans le monde de l'au-delà.
monde de l'au-delà yango to bengi extraterrestre bon eza mozindo donc wana et vous passe OK c'est ça donc ce qui te continue na kati dimension wana papa j'espère que ba kolongola ngote na koyaka na le monde des esprits na ko expliquer samedi prochain na ko expliquer kaka moke pour te comprendre makambo bombama secret divin mingi ba yebi ngote yango balanda ngai na lisanga bolingo mateya na babeti na YouTube ba ko découvrir mususu c'est ça donc alors papa moi na soka botami na question ya papa nzao moi na soki ya botami omoni moi na 2 ans abotami na mokili parce que mokili oyo eza déjà kosumuka ndenge batu balobi ki Yesu alobaki bokonzi ya likolo eza pona bana mikie mais soko tali moi na mokena mokolo na aleki muté ya mabe mokolo te ukosi mwana oyo aza bébé papa mwana oyo déjà comme 3 ans 4 ans 5 ans azonguluma déjà azolia déjà to déjà pota maza bébé ayebi na le côté hein mais tant pas ça bébé azaka na mabe koleka mukolo pour tata alali na maman maman a travaillé pendant la journée papa kutoko kozana pour sa maman notali que moi si nanga travaillé pendant la journée on s'est réservé au lali mais bébé butu no sotu sa maman amira kalbe et le côté babé c'était maman la la est-ce que ça comprend mais maman lia ki yena mo ya lia kité oh tozo la bébé on a lia kate o amela ka mabele kasi bilei na ye yango bilei ne yango ne pona ka RT mukolo lia ka R nini soko liene 18h 19h 20h o la lit moi na 20h meni mabele 0h mabele 4h mabele 3h mabele maman na ko la R nini ngaba na msuna banda ko gogula na mbete ona tika pe ko boto ozo gogula po mwana leli libele papa ngai ta mususu butu nyonso nazalaki na ngai na losambo 6h nga na ke ko matana zo pongi ta uzozu ngaka ko zo pongi mona bati ko ta c'est naturel parce que mitema mabe naturel mo c'est naturel mitema mabe bana mabota mana complication te moi na 2 ans 3 ans asa capable ko tia muninga nembeli asimbi lutu boya solia moi biscuit ne muninga ko boto moi na déjà 2 ans 3 ans landela ka bako koyeba moi na 2 ans yo papa soble biscuit pesa ye senga les sous moi na tant aux adana molima ko sanga bolingo parce que amour disposition voler le bien des nôtres mais moi na boyi bolingo na yo yekra liango yote azé inconscient yebi na été molimo mabe boy conscient c'est que na négatif quoi na positivité oh et conscient et conscient mais conscience pour la salité que les conscience on appelle ça yo quand fa pimelo kasinzande mutesala ki eta wabota miya zala na moi na tangu déjà côté na libuma maman abadi ko se transformer akomi mutu abimi na mukilasa derrière maso yebango pomo kili oyeza ko beba baboti na masumu yemo na saine lisumu te yena na saine lisumu te mais kasi descendance lignage oyezala ka jeté ezali lignage oyo baboti bakoko no mabe bana bino bobota mina kata bakoko wana bino sobosana lignage mabeti poni so muni mwana nyoko na ndako kozo eto batela yi oboye pona ni oyebi lignage yango bare bongo te ah mais siko mabe ngazo place ezoka musanga mwana ana azana no mwana mukie makambo azosala ayebite bongo biso to taxi ye motema mabe ndenge nini papa mwana déjà tanga zokola tobotati nga nazana mwana avant dernière mobali oya landi ye mwasi siko yoka kaka sango papa papa sunda bango bana leki muté ya malamu oyoki oya mobali soko na ko peso te mutema donc ya kabakate osomona parce que na molimo kutu na bimi na nini nangi na libanda na okota na chambre boy asima ki peine mwana sange papa na kata yo ta na teno mwana na tali na bite yo na ko josema pona okende mission sikoza orobe wango
yo moto raté ko éduquer ou bien milimo mabe ko telier. Mais zo la célèbre ba milimo mabe za be preuve ya ko la célèbre na bota milimo mabe poto so moyo ko éduquer moi. Albert Okata. Oui ba pena ba mameza na moi songe bonadi nango ba bas. Yesu ko asimbia ngo na forme mbeli. Peut-être ils ont blagué. Té na leki na chrétien muke na ole comme na touti ah ba bolina kata yo. Donc pas évident. Vous comprenez? Donc nous sommes en train de choses là qui sont dans le moi. Nasra skondenge ni na ko élever. Mais oya moi si ya muke moi na suka maman zinga. Donc moi na wana. Donc yaya wana ko yiko pimela ye mais soki ya zuka ke loko ngana zoli ya ye wana. Azue loko mbala moko zo benga yana ye. Yaka apesi yaka tolia. Mais mususu wana kuna soka zo kimi. Bande aussi bazali. Na parce que exemple na bana na. Ouais, ozu pena ya yo moko po izala te ke tout texte bana ya ba. Osomona. To mona kango to yebi. Ba tata bazo bokola bana na ba mama ba yebi makambo wana. Donc bana ba bota makana esprit mauvais. Hein? Na kase ba be on ka vidi. Ka vidi. De milimo mabe. Si comme on a temps wazokola, au moins na temps ba mema en église. Bongoli motema makamwana no suicide. Donc quelque part Yesu asali kati na mwana. Papa, yo peut-être ozaka na poso bimisa makambo Yesu. Oui, et oza na poso yeba makambo susu. Papa, oyo bakoni bakulu na babota mi bakoli na nani? Ba pasero ba ocha zemi bazo ko sangana basi na kati ya mituka. Bazo bela bakoli na komba nani? Yesu de. Oh, papa. Changer question mususu wana zo na toko tanga ka mususu mokili soko ebebi bakonzi na bino baso tambusa mboka bazo nyoko la biso bango nyonso bato Yesu te bongo te ba bible tono ba bomma basala ba guerre par-ci par-là seulement na mo basala ko na Bible tina komba Yesu te so zo découvrir te papa omoni même na quartier na ngai batu musubal ba keto cha papa assemble ministre d'éducation. Dossier dans le gouvernement, le ministre de l'éducation pour Congo Bonga. Éducation à solo, même si on a poto. Batu nyonso balandi papa wa sambula lelo na kata lisanga bolingo. Soko tali lo lenge na bango, na lo lenga batu bazali banda papa wa sambula, baza tout à fait différent. Même n'agissement, même na comportement, même n'habillement. Pour bazo sur éducation. Trop strict na wolo. Te papa strict ngana ko imposer batu te. Na ko pesa exemple lokola papa piana mama bombolo ba papa sunda ba mama sunda ba papa lokoko mwamba ba papa na ngai ba mama kanga ba mama mususu est-ce que ba papa kanza nyonso wana ba papa bofunga ba papa nzu na presque exemple est-ce que na âge bazana ngo ba yebi déjà mususu ko somba mituka ba yebi ko somba pe mapango ba yebi ko travailler ngai na kene ko imposer bango. Non, l'homme est responsable de ses choix. Nga n'imposa ka mutu te, mais na la kisa ka mutu. Soko ligi, o saleli, parce que tu es libre. Soko boyi, o boyi na yo, tu es libre. Bonzambe na yo. Mais soko ligi ko landa ngai, parce que, mais soko lobi ke papa samula nga na ndimi, kozala elongo na yo, ozala molakisi na nga pe mokambi na nga. Nga na kota li solo lenge bonzambe ezali te, lo lenga papa wa samula te s'il vous plaît. Lo lenge bonzambe ezali, soko ligi ko accepter. Bonzambe ya papa wa sambula jamais gomela moi ata moi whisky no ndambo or balobi un peu d'alcool pour votre santé. Wana na mukanda wa sambula to ya Bible yo ya Yesu. Mais alcool peut jouer rôle dans la santé. Papa. Bangle bango moko. Bakomi bien na kati ya bouteille masanga nyonso. Alcohol abuse is dangerous to health. Alcohol abuse is dangerous to health. Donc, comme l'alcool est un danger pour la santé. Premièrement. De deux, moto a mis l'alcool, a se focaliser dans l'alcool, c'est comme Mikaboli dans Zambé, il y a un désir de la chair. Vous comprenez? Nous avons un peu de temps à battre. Batu misu bazali pe bazobo ba yoki pe pa sambola me basadere na bangote. Tu es libre, mais résultat ngeya. Ba benge examena ni akolonga. Ngana zana ngote ngai batindi nga molakisi. Ngai na yekoli ya ngote na yekola ngote na tangate lokola bino mvuluski mbango eko so mobola o ya basse classe
abi yondo botama po sala musala ngana salaki o la sabatu nzela po biki sabatu même si mvuluski mbanga simbila ka mutu fimbuté ya te inayi oyo ba yoka kité oso comprendre ngai omulaki si waza na souci ya bato te donc soki oyoki na yo te bike na ba église oyo yo boyaka balanda biso ti na bandako baye pe na frère ba jour ozomona na te bazolanda po na dimi na action de grâce mikolo tomoni komone komamite yo kasi ozote olembi pe ba pasteur po ya na ndako na yo yokanga bien po ya na ndako na yo seko zwaka landa bien soko zwaka te okomona pasteur na ndako mote mais soko zwaka ekodi mwana mike bana wana bazana eloko te baza kolanda po baviolaka bango baprofitaka na nzoto na bango na bana ekodi mwana papa yo iba pasteur bien te soko moni pasteur zomi pesa na mwana na we ya 12 ans 10 ans keba uzoka avirage to tata naza na mbongo sikopo tata mona ke passer à l'andiraka mwana nga bien po ayebi ke yondo kokotsa liboko na poche zo pesa vous comprenez botu na bandeko baza na Europe baza par-ci par là misala ba pasteur baza ko violer même mabala bateso ko kufa moi ça bato libala ye yo so biseke nzamba la kisinga ke yo foza la mwasi na ngai nzambe nini la kisinga nzambe aya ala kisoketa mwasi no ye nzambe boni boyiko papa pani ba osenga kasi eloko nyonso osenga ngo epanzambe nzambe akopesa yo yango papa eloko nyonso kosenga donc yo ntango oza wana omoni mwasi ya bato libala oluli yo binzambe na sepe na mwanza mwasi wana pesa ngai ye nabimane lelo ale nzambe apesi yo ye la forme wana te yo lobi eloko nyonso papa ba question na yo ti nga nazo répondre yo be eloko nyonso kosenga pa nzambe kuluna rôle neza nini akotela moto abotola to ayiba to aboma rôle ya ya osenga nzambe ni bongo ta presa ba kokisela ki asali kuluna yibia violé te ba basenga nzambe te o baleki lisusu ba kuluna basenga nzambe te papa eloko nini o mutu mundu asengaka epa ya nzambe mutu mundu asengaka nini nzambe pesa na musala nzambe pesa na libala nzambe pesa na mbongo na mituka na mituka kasi yango nati sikoyo ba oyo nyonso bakendaka na l'église à réveil ndenge basengaka Yesu pesa ngai bozwi bango nyonso basoli mituka bango nyonso basoli mapango bango nyonso bana bozwi po nyonso basengaka bazwaka kasi tout partout mona wazali na mutuka après mosusu aye kozwa partout nzambe apesaka na tour no na tour eza na famille mosusu batikala kosomba ta lopango te batikala komona ta voiture te na porte ndako na ba tour na bango na ekoki mais basenga koyoka peta mfu baza basambeli makasi na ba réveil to pe na ba pevalon surtout na ba pevalon babikulaka bango kaka yo batelemeli yo oh boye bambikululu na babikululu eloko te basepeli vous comprenez basepeli vous comprenez voilà neti ngai soki nga bonzambe te na kati ya famille na nga namona ta voiture na porte lepongo kotala ngai te kondo tuteka déjà ba bijoux déjà na moi ça va bato balinga baya ozaye déjà moto papa soki nzambe apesaka nyonso biso tosengaka biso to basali biso basacrificateur nzambe asalaka volonté na ye yango moni adage moko loba l'on propose Dieu dispose adage wana lobaka quelque soit batanga kombo ya bien ndenge bango balobela mais to yangolango l'on propose Dieu dispose la sinini muta bongisi boye mais nzambe akongisi ndenge ye moko nzambe alingi yo sengi ye lelo mais yesu akanaki yo après 30 ans ya kosala oyo alingi yo kochanger monde wana nzambe wana nde yesu masiye yo komi misala mabe eza ndengwana na ba mikanda na buke non yesu na l'accent noir sur blanc Jésus vous comprenez yesu messia soki ye nzambe Ésaïe chapitre 14 verset 12 d'abord ça na 14 12 Ésaïe 14, 12. Ésaïe chapitre 14, verset 12. Te voilà tombé du ciel,
Astre brillant. Astre brillant, tu vois ça, étoile brillante du matin. Qui est étoile brillante du matin? Jésus-Christ. Fils de l'aurore. Tu es abattu à terre. Ah, Tikanukas. Babo qui on a c'est ici. Pour comprendre, on va boire qu'on a c'est. Satan ton zame. Papa, on va boire qu'on a c'est. Satan a to nzambe. Étoile brillante du matin, Lucifer, c'est Jésus. Jésus, il y a Lucifer. Parce que bon, tout quand on a c'est Jésus étoile brillante du matin. Vous voyez bien goût. Il y a mon balobi awati. Na français soit bien les astres brillants. Babi balobini. Parce que tant babi les astres brillants ou étoile brillante du matin c'est qui? Jésus. C'est Jésus. Ba salié nini? Babo qui est nassé. Parce que babo kana nzambe to Satan. Biso to ebige Satan. Bosco o babo kana c'est wana Jésus. So ba Satan mo wana Jésus. Point. Ça va ça. Bandeko makambo yo esala mwa ba na Bible na bango yango mvuluski mbao na 1944 botanga Bible po kanga bango na eloko na bango esala ba chair de Paul Makasi mais ba chrétien balinga hotela ba émission boité on dirait ezo bimaka ke bazo sumo te Congolais za chrétien te Congolais moko ta za chrétien manque à savoir nde ba mikomisi chrétien ba chrétien te Mozolo bezaki le Congolais mogote Congolais mogote africain mogote za chrétien parce que tous qui christianisé ba komisande ba Congolais ba chrétien mais tous ba chrétien té ceux tous ba chrétien té tous ba nani biso tozali libote Afrique ba croyant africain tous bana ya bolingo amour de religion na biso ya ngwana disposition vouloir le bien de notre amour yango moni ba africain ba simi mundu te ba ke boma ba italien ba portugais ba français ba américain pour tout ça na bolingo bazo boma biso mais tout ça ko accueillir bango pour tout ça na bolingo donc bon nzambe na biso na afrique ça bolingo christianisme yango sali ba bombe et sali ba biloko nyonso na mabeka tina mokili. Voilà papa wa Sambolo tokei na mituna pour mituna ezalia o ezalia papa qui est dit na France. Papa qui est en France à lobby mutuna na ye aliboso za boye entre papa wa Sambolo entre papa Nkusu na papa wa Sambolo nani azoloba vérité na problème ya mvuluzi kimbangu mvuluzi kimbangu oyo alataka liputa na oyo alataka liputa te on a bon na koloba na bokuse na koti na vie privée te na lubika na bokuse. J'espère pas que soit bisanga na ba émission na nyonso bisanga na si témoin yewa tozala émission no moko le kakate boy na registre ka nyonso lobaki mais papa kusupa yebisanga bi papa Sambolo bomba ba sekele si wo yo to komi na moma fo bimisa ba sekele yo zo continue na songisa na sagesse mutuno ba pesingai ya zo la kisali puta ngana zo la sakimbango li puta te mais papa kusu na PCP mbote ye aloba na ngai papa Sambolo e ko sali tomba te mutaku te pa na ngai aye pa na yo to auta pa na ya pa na nga po esa no ngelo ko mogote ya motu ande to soko bunda batu bano mona lingomba oyo ya bapaya oyo bebisi biso baya de pa na biso alors ba sekere wona mvuluski mbangu bomba ngona yo po bombina na lakisa yango sikoyo mais na bomba ngote na lakisa yango sikoyo kaka ye wana papa kiyedi atindelinga video na video wana osala émission wana na 2000 te wana za ba montage ya chaîne oui matondo mingi na c'est sa question na comprendre te sikoyo na émission wana batali na simatangu yo zoteya kimbangu mvuluzi kimbangu o aliputa mutu aza na sima na yo mais ndenge nini yo yebaki ke eza yete oyo ya vrai mais au préféré o vanda wana bavandisi yo liboso ya oyo ya vrai te azo defilaka na sima na yo mais yo zo panza sango ntango mutu aotala yo aomona mbala moko mvuluzi kimbangu ya liputa ngamu na obenge mvuluzi kimbangu te po ndenge oexplika dona jo wana ya liputa po haya na benga ye jo wana matondo mingi j'espère que bandeko mingi bayebi makambo ya télévision misu pena bayebi te esengi to répondre omoni wana babengo incrustation ozo sala émission eloko moko za wana te
okokosala émission na kati ya ndako babimiso oza likolo ebale. Voilà. Vous comprenez? Ceux qui balandi émission wana mingi bakomona na kati ya plateau mais bazo zwanga na kati ya boulevard ba immeuble et téléma nam voluski ma écristation bango chaîne monter à mon absence lokola nazolo bana pona kombo ya voluski mbangu po émission epesa image na yango nde ye moko na absence na ebita chaîne voluski mbangu wana ngana zate pourtant on a aussi l'émission est-ce que comme mystique pour photo les kangana simaboy et c'est cristation c'est ça ngate muna chango pe na bande ko lobela bango ah oui bisa bango na ndoko lobela pe bango ke boti kandenge wana bozela boy nde komaki na sima batu so bon yela biso siko ba photo mvuluski mbangu ya bien bo biso to chaka siko monde komaki voilà wasambula te mtandoko be mango eza chaîne pour le logo ke na TV5 au sali émission tant au sali émission yo moko place au sala qui mais tant yo ko talango makamba sali une émission yo moko tali oyebaki te ben Christé po bibana et sa image moko boy to ozolo bela ba moi image moko boy peut concorder dans sens moi ba azui réponse ne sikawana sikoyo papa wasambulwa likambo yo to lobela ngone émission mais nazo mona ezo zonga ezani bandeko kaka ndeko kitei oya lobi mais pourquoi bato nyonso bazoteya na kombo mvuluzi kimbango bazokoka kosangana te mpona nini po soki basangani ekoki kopesa mwa fox moko boye mais pourquoi bazosangana te? C'est ça le problème. Omoni congolais tellement que ton message déjà dans la région des étrangers hein totali ba chrétien ba sali au président ya ba pasteur au président ba prophète to so mona ngoti papa même na bible bango batangaka bala kisabiso ba prophète ba sangana nzamba tindi bo sangana pona mboka o bazaki na lisanga nde babangi ba prophète ba neleko ya Eli na bible o bazaki lisanga ba prophète de ba o yazalaki ya vrai azalaki lisanga te. Parce qu'à l'époque, nous avons bâti des balais. Nous avons bâti des n'importe. Vous comprenez? N'importe nous avons bâti des c'est ça des ordres spirituels et continent Katamokin. Ce que le peuple a commis un danger. Papa Mwinga y a une idéologie na combat qui bang. Papa Sunda connaît une idéologie na combat qui bang. Papa Banoko a une idéologie na combat qui bang. Sko batu ba papa munga ndenge mususu papa pasunda ndenge mususu papa samula ndenge mususu papa noko ndenge mususu ko mutatelenga ni nalanda nani oso comprendre yango so mona bébé simukiti yango moni ba papa na ngai wana ba papa wasambula to benga na batu baya après koma na mama ko pesi bango éducation wana so balikamba solo do bango ba bébé si batu après yo bongisi te abito benga nanu batu baya komisa ba essentiel ba banzami pungu tolendo. Mais après le bico na bazo éducation parce que batu mingi soko tali batu mingi baza pe na posa on nzela mvulusi mais kota na comportement ya batu ba tana koma mvulusi kimbango mais papa bizarre okota na bango na manzoto basinga singa c'est na lobela basuki bizarre ba diamba ba whisky est-ce que soko ba comportement est-ce que mutu o ya sana logique koleka et pas na nzambe wana akolanda te ba fingi pona marque éducation ba sakoswa. Parce que nous sommes pour nini oya yena komba ba chercher de batondi mingi yango ngana sepela ka muto akolanda wasambulwa nzambi bunga la kisenga ba maman ba tata ko se confier pas papa wasambulwa kaka bongote na sentiment tout na nzambi mpungu inazo yoka koto bazotanga komba kimbanga koto komba kimbanga nzambi mpungu na lingina landa nzela na yo la kisanga mosali no nani hotelemisi na leko ponga na sala nini na landa na pesi bango toliwana. On se comprend. Po papa ba charlatan ba sa bango na bango ba charlatan. Et oyebi mikolo buto le kabas batu batali bakota na YouTube. To sangana ki pena bango. Mais ngam vulus kimbanga pekisa kinga. Osoka. Pena yebisa bango, oyebi to sala no ba émission ya mingiti. Na bi kati na bino na ni vulus kimbanga telemisaki. Mutala kisa musapite. Na bi boyebi ke batu mokili bazali ko guma mela biso. Baso mona biso lokola banzambe, mais botala lolenge na bino. Bosa batu na nzambe te et à partir d'aujourd'hui ngana ko beba lokola bino soki na landi bino na kozana bino te mvulusi kimbanga peke singa ikolanda bango sute ezala bande ko mingi ti ba kolanda ka biso pe lo balandaka
ba wuta ba ya événement wana ngana biboya te boko bebisa ba nini na bino o te papa sambolo tiki bango lika boko salama le 9 le 10 le 11 molili ko kota makambo ko salama ngana bi soko salami botumbanga ba chef spirituel nous basanga kiti molili wana salamaka kongo kangula maki est-ce que vous comprenez ngaba samona yaki libanda po ba volus ki mangala sanga biwana yete mutalobi et ça bon moto. Voilà. Est-ce que vous comprenez bien? Très bien. Alors, batu oyo baluka ke po ani basangana kate likabona kama kayango. Papa, nzambi mpungu tolenda tele misaka mutu moko. Landanga bien. Eza mutualité te. Eza association te. N'époque ya mvulus kimbango azala kina bandani oyo asangana ngina. N'époque mama ki panvita. Papa mama ki panvita kina ba prophétesse nini to ba prophète ni asangana ngina mama. Natanga mvulus kimbango bantumwa nini on a ba ko to komba prophétesse ba comprendre mais ba prophète te ba rapport ba comprendre hein ba voix spécial nzambi pour tolendo mama ki panvita asangana ki na ba voyer mususu wapi to volus ki ba asangana na ba voyer mususu nani po nzambe yangu ya nyonso soka yeba ki repona ko sangana akoko bimisa chef spirituel te angara bimisa moko ba mususu na ba epolé bongo te nzamba des autres te mais comment se fait que nzambe atinda yo chef spirituel atinda chef spirituel mais yo ba yebiso bala no basi misa tuto mine mais ngai wa sambolo ko bala basi mi balete misa tuté nzambe nini wa to zami be komoko est-ce que vous comprenez pour ceux qui nzambe kam tatinda ki yo ye kam tatinda ki nga soka pesi opportunité ko bala basi mitano mine ngapa ko pesa ngango au privé ngango te soka pesi nga mitindo apeso mitindo yo ko mena masanga te pozo sala misala nanga ngapa ko pekisa ngai kumasana mais comment yo o melaka ngana melaka te musuwana so mena badiamba basebele ba makangu yepe mutinda boyebi batuti yango bozoti nanga sangana bango nazala na bango nebisa bango vérité ba charlatan s'il vous plaît. Voilà, toujours toza na ba question ya papa Kiyedi question mutuna na ye mususu eza boye olobaki ke ba pasteur na ba père spirituel ebele balobaka ke komi Kobimisa. Notre dimension, les Congolais, voici votre agence avec ingénieur Tonton Winga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16, j'étais à Mila, Bazako, Kadesa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide,